Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique d'Inès TV Place et Nini Masolo Organique Analyse Bio et Salemaka. Titre déjà botangi yango et lobi makambo ebele. Nako détaillé yango bien na vidéo oyo. Bola nanga avec attention. Bola nanga vraiment na bo sembo nyoso tina suka pour comprendre tina ya émission nanga oyo. Na pesi batu tout o bazako soutenir chaîne ya Chronique d'Inès TV mbote de partout dans le monde. Surtout baba o bazana Belgique, na France, Angleterre, Allemagne, na ba pays scandinave. Bozo en tout cas encourager nga mingi yango na dédicacé vidéo oyo. Na dédicacé le bino vidéo oyo tout a passé na pesi na mbote babe matundu ma Sylvie ma Betty na niveau ya France na pesi bino bambote ya trop mapendo ndundu na pesi mbote na bandeko na nga ba Joel Ndelo Joel Ndende bino tout o boza ko soutenir chaîne ya Chronique d'Inès TV boza ebele. Je vous aime trop, merci na soutien na bino infini na chaîne ya Chronique d'Inès TV, spécialement na ngai Gilmas. Mutu loko la Gims, mutu aza komema miziki na biso ya Congo na dimension moko inexplicable. Jamais bakolati se biloko balati si fali. Mutu loko la nani ndeko na biso oyo. Oyo aza na Congo ya meti wana, abizoka ba diski ya diama pamba pamba. Mombi. Bango baza na dimension mususu. Inosbi Afro Congo Betty naba Jennifer Lopez a pesi hag. Azui micro a Jennifer Lopez a sako solola nango za koyemba nango. Bango bazana dimension mususu. Meska esika botia ka fali pupa. Bino bo ambria ba tuna vi ke fali azabo e fali azabo amema elo kote azape elo kote na musique ya Congo c'est bien azako sala makambu na ye azako mema pe drapeau ya Congo mais par rapport à Inosbi, par rapport à ya ba Gims, par rapport à ya banani ya batu nyoso na otikoloba, en tout cas fali azana na niveau wana te yango sika bango moko ba congolais bango moko ba ko comprendre que non mutu oyo azana dimasho wana te bazongisie na mboka place ya fali pou peza ki mboka makambo international eza pena na fali te place ya fali eza na kombwa ki mboka. Bati kaika na makambuni ya banzoto esika bina binaka ba makambuna ye mais niveau international esika baza ko représenter pena valablement ba musicien avec ba nzembu o eza na ba baza ba yemba kango na ba am so boyoki Gims aza ko bimisa mungongo aza puissance ya mungongo ya Gims esika Gims aza ko bimisa mungongo aza ko pomper mungongo fale oko ya kunati esika Inos aza ko popper Afro Congo deva ba milia ba star international ya par exemple États-Unis kuna pena fale ko yati fali aza musicien o deja tomoni sika biso moko lelo faso esika ba tieye place na ye bazongisie na place na ye dimension na ye artistique e comme na place wana bande ko na ye ba nani na ba journaliste oyo balobela kae bango moko ba confirmer lelo ke no place ya fali eza wana eza place yo baza ko mema ete place na ye ya solo ya ngwana ba introniser a comme prince ya makambo na ye pandan ke mutu loko la Inosbi ye aza prince ete aza roi ya Afro Congo a créé makambu na ye a imposé yango a pesi yango valeur a komi kozuelango ba nini ba sorti moko international onano ba musicien ya Congo ba salate yango naza koloba ba trophée oyo batu ba ko bundela lelo ezala ba trophée ya Frima ezala ba trophée soki ya ndenge nini Inosbi azana a l'équipe a trophée wana déjà parce que esika azako tambola lelo esika azako koma eza ba place ba trophée wana kutu balobela ka yangote ba trophée oyo boza kolobela ba frima wana eza ba africain de baza ko organiser biloko wana eza na niveau ya Inosbi lisusute soki Inosbi azui yango azu yangote eza suna niveau na ite eza nango biloko moko ya pamba pamba puisque eza la kanango pe ya mbongo te. Mais esika Inosbi akindeki ba pesa nano $200,000 kaka pona ko presser ko ko presser na biloka ba Jennifer $200,000 après ko bakiselo ko wana le premier congolais a sombinda kuna niveau ya Los Angeles
Nda coupé à combien? Nda ku yabi yabi lokota lokota te, eza appartement te, eza banda ko efandi pembeni ya ba ya ba manufacture te, eza nda ko ezomi pembeni ya ba plage, nda ko eza na nini na piscine na kati, nda ko ya $625,000 wana inosbi. Sika makambo ba discussion ba musicien esili mutu na mutu a komi na place na ye fere to ebiye kote koyemba za danger musicien ba nzembu ya scientifique ba nzembu ya recherche to ebi ke za erichota nabe musicien oyu azana mungongo international mungongo unique ya sojar a imposé ango avec rythme style na ye. Eza inosbi, le premier Congolais oyo azana hit oyo azana ba nombre de vie ko leka. Ba musicien nyoso ya Congo, inosbi. Le seul musicien oyo apesa hag, mwasi lokola Jennifer Lopez, eza inosbi. Le seul musicien oyo presta devant ba star international, ba acteur ya film, ba producteur ya ba film. Na ba manager ya ba acteur eza inosubi na niveau ya Los Angeles. Wana eza eloko toki kobosa na te, eza eloko oyo esalemi tozo mona ngo na bilili esalemi deja eza eloko wana muta ko shanjaka yango te. Na musique na biso ya Congo tokomi koyeba mutu na place na ye. A part ba vie o basala makambo. Toyebi vie ntsone amema banani ba shagi na Congo. Vientone a pakola deja masolo na ba Miss Elliot na niveau Afrique du Sud. Bango basala deja makambo. A beta ba stade plus de 4 fois. C'est le seul musicien o a beta double Zénith. Le seul musicien congolais o a beta Palais des Sports. Le seul musicien congolais o a beta soki cirque royal na niveau ya Belgique. Wana vient de la forêt mutakobosana mutakoboya ngo azati. Vie ko fiolo mi de quadracoraman muto banda makambo ya Bercy. Azana mutu ya ba titre ya banzembo kongolata moko te azana ngo legende légendaire na musique ya Congo ezaye mutu na mutu azana place na ye sika bo pesa nga pe eloko fali ya sala eloko na ebike fali ya sala na musique ya Congo a divisa ba musicien aza orgueille mbaka mufumba eloge ya fali yango wana ba orgueille un homme de division mais quand même azwa le premier congolais kuzala na ba milliards de vues na YouTube na ye. Wana ifo kondima yango. Premier congolais azana ba nombre wana sika na niveau ba musique ya Congo ba local mais lelo ba demis ba tellement que tu ko comprendre que Fali nzoka ndeza la ka français makambo na nyoso esila puisque ba maître Gims bazana ba milliards de vues avaye. Badaju batala batala ma ebele avaye. Donc azala kape le premier te ya kozwa milliard de vies. Mais azana ba milliard de vies na YouTube na ye. Mais azana le premier congolais te. Puisque fallait aza français. Soki aye na Congo ayaka neko beta concert et puis azongi na France. Afanda kate. Ayaka neka ko beta concert et puis azongi. Mais nakimini choyu bao bazako sala. Bao yu bazako bangi sa penda. Fali pupa. Bao bazako bangi sa ba wario. Eza ba griffe ya inosubi. Et puis artiste ye moko. Le leader, de leader to bengaka, le tigre de la musique africaine, autrement dit bébé Tassion, inosubi. Fali akenda Tchad, inosubi pe na Tchad. Fali a Saliboy, inosubi pe akoma kakuna. Et puis inosubi, côté Libanda, côté États-Unis, atondi sa basali par rapport à Fali Poupa. Fali akenda amema Mupiko, ya orchestre Mobimba. Ye ezana batu baye kotala ba ambasi ezana batu baye kotala ba nata donc batu baye kipona batu ebele mais ino subi mutu a comprenant musique ya lelo a comprenant ba concert ya lelo a même a kendeke ye moko a créer batu o bako accompagner kuna na ba concert et puis ba spectacle a ino subi to mona ki yango nete zaki a kotonda ye moko nanu avec album moko mais azotondisa mais fallait avec 6 albums et puis Mupiko orchestre Mobimba baza ko beta ndenge moko na inosubi so totali sika statistique muto ebi statistique ya kumona ke inosubi ale ki fali na musika puisque ye moko avec un album azo beta kutu koleka muto azana 6 albums avec bato ebele statistique eza ko laksa directement ke inosubi aza au top sika muto mukolo afro congo aza pe au top yo nani mukolo division Mukolo division et puis Mukolo kosa leka
makambo nyoso za kosala na ba réseaux sociaux ya lukuta disque d'or boza ko lobela c'est parce que congolais a comprendre ka ba moté na moyenne kota pe na ba discussion na ezate un syndicat syndicat ba professeur pe ezalaka syndicat pe ya onatra ezalaka syndicat makambo ebele ezalaka soki syndicat nanga biso ba syndicaliste ba youtubeur to pe si fali disque d'or et ko créer polémique nini et ko créer polémique te eza syndicat Eza pe na ba donc ba syndicat eza ebele syndicat na bango ba poni ko pese disque d'or eza nango eloko ya ma, ya gravité po na ngai disque d'or o ya fali eza na niveau ku tata mon côté ya présence ya Inos B pembeni ya ba ya, ya ba Jennifer Lopez eza eloko te puisque présence ya ya Inos B na niveau ya Hollywood Los Angeles kuna na Beverly Hills est-ce que ba kolobela masolo ya ba Afrima Est-ce que bakolo bela makambo a diskuna ezala ka ba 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 nombre ya vente kune bazoko banana 500 000 mais fali bazako lobela 50 000 bozomo na différence était 10 fois yango sika biso ba oto lingaka bonne musique to lobaka ba vérité il faut ko panzaka ba vérité esuwa te metolo ba vérité boyo kango na esprit ya bien na esprit ya mabe mais il faut vérité loba mapo respect ko ta entre ba musiciens Lelo, tout le monde place à Fali pour parler. Tout le monde face à Fali. Place à Et si vous avez un peu de musique, vous avez un peu de temps pour vous confirmer. Vous avez un peu confirmer place à Fali pour parler. Et ça, c'est une tradition. Mais place à Oyo, vous avez un peu de musique urbaine. Vous avez un musique moko ya bien musique musique Vous avez un peu de ba musique Oyo, soki oyoki oyoki nzembo oyoki banzembo lokola ba adie Oyo toti koyoka inosubi ozoka nzembo za na âme nzembo za na ba introduction nzembo tonda développement nzembo za na conclusion banzembo lokola bloqué eza na conclusion eza na développement eza koloba nini banzembo ya polémique banzembo ya manquement ya respect banzembo oyo ezanga mituna makolo banzembo ya ngwana makambo ya davina na koya na ngaiti puisque Et biloko moko très bête comme on mutu lokola batu bakola ba chroniqueur soki mutu ayembi nzembo ya musicien bokomisa ngo polémique mutu lokola nana ketchup ayoka ka ba nzembo ya ya kofi ya nani ya kofiolomide ayoka ka ba nzembo ya inosbi ayoka ka ba nzembo ya fere gola ezala ka problème ite mais pona bino so mutu mususu ayoki nzembo ya fali e komi problème bomoni ke boza ba villageois boza batu moko très primaire moi mutu alo mutu aro banda ko répondre bino ezai susu te puisque bozo donc ça biso na tango ya mobutu Pendant que nous kilelo to koma na système Android makambu biloko moko élémentaire biloko moko ya jadis to kozongela ngo lelo te lelo to za na monde ya Afro Congo to za na monde ya rumba trap to za na monde ya nini lisusu ba musique yango na ba baza koyoka rumba o baza ko réviser ya ba ya ba les villageois nani oyo Fabregas tozana ba musique ba nzembo moko boy ba nzembo moko ba nzembo to benga ka scientifique mais c'est les chanteurs tozana Richard Tanabe botika ba embryema ya pamba pamba ba biloko moko e komemela musique e lokote boko ya ko chana ba embryema mwana ya batu boza ko tie na ba embryema il faut na zui décision na ko sala vidéo pona mamwa sen na biso wana petit sen na biso wana to compareye na bana ya fali pupa bana ya fali to compare bango puisque bobandi ko lobela bana ya batu to lobela pe bana ya fali nana na minicho na kusukela awa eloko na kusenga na bino bande ko ngai bo like video bo partager bo commenter et puis to kutana na video mususu puisque fo na sala video Idée, il faut que nous ayons un peu de temps. Et nous avons un peu de temps. À bientôt.